Lelo oyo tala nanu ndenge natali na butu na television. Avant-hier ntango natali na television na biso ndenge na chaine française ntango natali ndenge baza kosalaka course na bango. Eh bien, ndenge nini bakomaki na Tchad? Iba kuna na Tchad bazali kobunda bitumba, ba rebelles na basoda baza kobunda etumba, mais bamundele balungu na Putu bakomi justement na ntango wana bazali kosala rencontre ya bango ya mabe. C'est-à-dire bazali kobundaka mais bakomi esika wana balobi ete bolekisa biso toleka. Ba rebelles batiki kobeta bunduki, basoda mpe batiki kobeta bunduki, balekisi bato mundele bakoti na mokili mwa bango e bango mpe nsima na yango ale batikali kuna bakamati lisusu kobunda. Likambo wana ngai esali ngai mpasi. Na butu natali bakomi na na Bangui, c'est-à-dire na Republique Centrafrique. C'est-à-dire bato wana bakosalaka course na bango. Ngai esali nga mpasi na ntina nini? Pamba te tomiyibi nanu te. Soko tomiyibaka nde Afrique tokoki kobunda ndenge wana te, nde tokoki komiboma ndenge wana te. Nde tokoki kozala ba moyibi te, bobomi ba bato, kosala makambo ndenge na ndenge awa na kati na mokili nde ekoki kosalama te, pamba te lumière yonso tu Nzambe akamati yango apesi yango na yo na ngai. E kasi biso bato topesamani lumière, tokitisi penza obscurite moko ya tellement profonde, moyen te, tokomi biloko bizangi ntina, bato bazali koseka kaka. E kasi kuna na bino na Zaïre, mais vraiment bozali ba voyous. Bozali kobomanaka lokola bana moke. Ntango nyonso kobunda kaka, ntango nyonso koswanaka kaka. E, boyekoli mpe mingi. Na ntango na 30 ans oyo tosali, tomoni nde solo ba Zaïrois bayekoli. Ba universitaires bebo. Totuni na ba savants bebo. Kasi moyen te. Mpo na nini eloko ya motuya tobwaki yango? Tokamati bele makambo oyo ya baninga banda ntango wana boyokani bozali lisusu te. Soko tozalaki na boyokani nde bato bapesi biso kilo, kasi sikasikawa bato bapesa biso lisusu kilo na kati na mokili mwa biso. Solo ekoma na yo na ngai mpasi. Bazali kotala yo pamba, Zaïrois. Esika nyonso baza kotiolaka yo malgre l'intelligence, malgre koyekola na yo, pamba te intelligence na koyekola ezali makambo mibale. Bato mosusu babutami na mayele ebele, kasi pamba te bakotaki kalasi te, pamba te bakoti kalasi te, eh bien moyen ba developper intelligence na bango ezali te. Donc intelligence na koyekola ezali makambo mibale. Oyoki ndeke aye kotala biso awa apesi maoyo maloba na ye. Soko tozalaka mayele nde tala kaka ndenge ndeke aye kolobela biso. Apesi message na ye special. Ba papa ba maman likambo ezali na yo. Kasi yo moko ozali komiyibaka te, ozali kotambola kaka ndenge ozali komonaka baninga baza kotambolaka. Mais non, bokeseni bozali na yo. Eloko motuya Nzambe apesi yo yango. Tozalaka na biso bato te, kasi sika-sikawa tokomi bato. Mama Mikala esi alimboli. Papa wanga esi ayelemboli naoki na tata Maurice ye pe asi apesi oyo ndenge alobi na kikongo mosusu na lingala mokanda mwa Nzambe mokosaka te tuku libwa na libwa bakotaki kasi yo ozangaki. Kasi Yezu alobi eh, eh bien, il faut nakanga 90 oyo bakoti, nakenda koluka moko oyo yo kaka yo, mutu mosusu te. Yango wana mutu mwindu esika nyonso tu ye azali, azali kaka nul. Azala savant, azala ndenge bato mosusu bakolobaka français awa, soko atutu français na ye sans tache, kasi eloko moko ekobima na kati na français na ye wana ezali te. Bamosusu baleki koloba français, baoyo bakolo ya monoko wana, kasi zéro, zéro, rien. Mpona nini? Eloko moko ezangi, kasi tokolukaka yango te. Yezu arenvoyer biso na phrase wana, korepetaka bino wana nde ekangami likambo: boluka liboso bokonzi bwa likolo. Kasi tokolukaka yango te, tokolukaka yango te. Yo oluki yango, babengi yo zoba. Yo mpe ntango baza kobengaka yo zoba, obangi, obandi koyoka soni: ah, nga moto nazali na mayele boye, nazali na mbongo boye, kasi babengi nga zoba. Me babengi yo zoba mpamba, ntina ezali kobanga na yo te. Moto nyonso asali université, akomi kimbangisa, babengi ye zoba, zoba ya mibeko. Nde ya solo, malamu nde ozala zoba ya mibeko. Zala na yo zoba ya mibeko, zoba ya bolingo e zoba ya misala. Banda ntango wana eloko na yo ezalaki. Tozali kosalaka mosala mokolo nyonso, tutundani awa, tozali kosalaka mosala mingi. Ah, ah, oh. Mpasi ntango mosusu, ntina ezali tozali kokende. Mikolo na biso misima ebelami. Lobi programme ya kopesama pardon, tokopesa yango na batata ndenge tokosalela yango. Ekabani biteni misato: ya liboso, ya mibale, ya misato. Donc bosengele na pardon na biso epesama ni biso, yo na ngai. Bato bakoseka yo, kasi kobanga na yo te. Mama mbuma tuwanganga maki.